akomo misato ya kuli o kombo ya tata ya mwana mwalimu sam ba mama bokopi kofan tozali longo na papa conseiller direct na kombo misato ya buli o kombo ya tata ya mwana mwalimu sam papa okoki kofana bakimbangisi motambwisi ya lingo bakimbangisi na mokili mobimba yango tosepela ndenge azali na biso elongo na kintefa kopambo na biso kobondela mpo na biso kopesa biso kimia kote ya biso mpe kosalisa biso misala mpo na nkamba tozwa mapamboli papa Simon Kimbango Kyalani oye papa Simon Kimbango Kyalani oye papa Simon Kimbango Kyalani oye Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. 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 Kamba oye. Kamba oye. Kinshasa oye. Oye. Kinshasa oye. Oye.
Kinshasa oye. Oye, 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 miwaye. Na kumba tata mwana pe tata moli mosantu. Tolane matei. Tata pasteur atei biso. Tina mibeko. Mibeko nde yangonde tosale laka makasi. Mibeko nde kusimba lingomba. Beko nde biso peto ekolongi sabiso. Makamate biso. Ya solo Moïse. Azakina musala moko makasi. Obimisa bana Israel na Egypt. Bitumba ezaki makasi. Mais loko la nzambe zaki programme na ye balongaki matei porto toki lelo kambo kaka ya makasi toko kosimba makasi penza témoignage ya kolo yesu kolo yesu alobi na tata na ye na tei bango Zaki le bonde le asengaki. Te bango bayoki. Bandimi bako sale la. Misuki totali mokolo ango ezalaki ke. Mingi ba lobi ba biks ba limbi sa. Oyo mosusu ya bandi. Barabas. Ya moke ka ba lobaki ke kolo yesu. Moke. Mais témoignage encore à lui, Balongi, Bayoki, Bartos, Barosanela. Les lona mon kili mobimba. Tu benga encore, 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 Jésus, Jésus. Mon kili mobimba. Et là, c'est que ma campo y a l'obagé na tata na e, et kokana ki nyons. Ce que vous en avez hésité, on a mon pamba. Pendant que mon ensemble, ils allaient passer. Moi, on a eu mon tata. Ce qui m'a été, moi, on a mon tata, ils allaient. Qu'il m'a dit, Jésus, on a la nani. Ce qui a l'eau qui a sol. Et l'autre, on a la date, à mon tata, papa qui s'est loqué. Le 12 février. Pona nini. Oye biso to bungisaka. Na kikongo balobi kisolokele. To bungisa yango banda kala. Na kikongo kisolokele. Elaksike emonani oyo to bungisaka. Siku elingo lubake, tango na biso, zamba akanisi li biso. Tuyi na papa ya lungana. Ya lungana na lingala, bo benga gani? Koko kise, kisolo kele, kokisi ya. Diangenda kuntima. Elingolobanini Eke nangana motema Ona yoki Kuntima Na motema Oyo lubi nangai Eke nangana motema Papari angenda Tuzali rish Tango oyo loposo mwindo sepela. Makambo papa bapesa kibisu ya makasi makasi. Tango tuyoki ke papa kisolokele atiki biso. Bato balobi ndenge na ndenge.
toye baki tina te. Papa ki solo kele. Aku fila ki wapi. Hein? Bruxelles, hein? Belgique. Vikamo monene ya salaki kuna. Tangona papa kimbangu waza kutinda ye mingi ya kende kuna. Pona nini Afrika na Kongo na biso. Kamboyo wakanga kimayo kanaki. Lelo yo mize yango tuzotonga. Atata babundi tumba. Stu papa kisolo kele. Kola ya salaki na politiki. Wakamu nyonso ye mtazo kula nilangu. Bongo papa mfuma longa kufala kwa wapi? Na wapi? Na Swiss. Alo bibien, eske nake nukuzula bino biloko wana tuloba kinini? Kende kuzwa yangu. Po papa azaki clear. Bata koreba yake yangu. Baluba kima kamu mingi. Basengi ipo limisi. Papa lubina kina kuzwa iloku wana. Kasi nalonzo tu nalatite. Nega tinda kibiso tu lata sak. Tusenga po limisi Adame Eve. Tile wana lubi. Kambweza ile pana biso. Toko zongi sabo konzi wana. Pukuluka pukonzi nini yango? Oyo mapambo liza keke na kina Jacob. Ye yaya arate yango. Izaki alobi salila leki mikuleko ya leki yako salila yo. Biloko netambo li mokili mbimba ndonke. Kuna na Europa, tambolaki, suka na ungoone na Kore. Batu wana wa Kore baye, basengi bolimsi. Papa ulubenga kendo kuzwa ngo. Kasibino bola tabasaki. Tango papa kendaki, aaaah. Papa finga maki mingi. Webiso tulibaki tina likambo, tile lo oyo. Eske nzambi wako saka? Kine yuko salama. Papa ni alunga na paluko baba lomba kina ye. Yo makamu na yo kaka yuko sila na nkamba. Ye mpe alubi ya tiki bino kasi botu nga Yerusalem. Mwale lo na yuko vane la bino na Yerusalem. Na kene nanga? Bogo pesa bie bogo pesa te. Sepela, zambe azali kati na yo. Na matei tu yo kilelo. Plasi ya pona ki wana, batu wana ba yo kaki bia. Fende fende ekotika la libela. Tango yo ezali tango na biso. Tumi pesa. Nyonsu tozo mona na biso. Nyonsu tozo yo kana matoyo. Obanga na yo te. Zambia zoko lane la biso to salakaka. Oyo bandimaka, oyo batosaka, oyo basalaka. Zambia kukiko bosa na te. To silisi boye na komba tata mwana pe tata mwili mosante. Amen. Amen. Look, look.
On le salue. Ça, lui. Pungi, Andi Tusu, Patal Fumalongo, Fumal. Aboyi, kolele, tuteze le fiyoti. Na kombo ya tata mwana pe, tata mwilimu asantu. Uyu balubi na biso ya mwende tosaila. Tongo elelu, tuzana ntsinsani, batata na ba mama, ponalipa ya bapaya. Simape misala ezali, tobo sanate, sika bazo sa misala. Si matne toropesa li bondeli, toropesa mai na bata malade. To silisi boye na komba tata mwana pe, tata mwili monsanto. Amen.